On est tous des Africains, non? Vous voulez trahir les gens, pourquoi? Asaki na kanda le belibang. Bah moi, maman, dit qu'on est congolaise. On est congolaise dans ta banque. Après, on est congolaise. Eh! On est maman, benga bi. Ah, t'es, tu m'en as comploté, maman, mais bon, ça va bon, t'es maman, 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 t'es Yanga moko, nabi vraie histoire yanga moko kwa. Gabi oko tisse bonheur na yo li kwa malheur ya moutoute. So ki kontra awa baba yba opesa batuba kontra wa opesa bino. Apre ba yko babso asuka bidje na bango zaki moukie, ngabi na babiro bango ba angajara batu penza penza souvente. Il faut vraiment, atto zana banke, il faut sa pe amwa beti di mongo bousou sou supérieur. Donc voilà. Atato sali bien. So ba yma pesa moutou kontra ba opesa. Eza to koma mwase ya moutou bwe. Ngabi totala to banga nzambi. Babanga ya lelo to koma to banza pe na lini. Yana bazuma o seka. Babanga nzambi. Yango ba ndeko koza la kapresi ya kolobate. Yeba moutou nini ya za pembeni na yon ndeko. Zala nanu na ba fren. Kontrole territoire. Tala lelo na bika ki na musala wana po na discretion. Balinga ki ba kasenga tamso ba ngaba bengana ngaba mo bandoi sanga ici les gens ne font pas même 2 mois hein. Donc même ki 2 mois wana bango ba bengana ba ba kasenga bozo contrat na tango suka to zo ba contraté musale sili ba futi bino salaire na mina suka et sili boko mo luka musala place msusu lelo yo ngata na zimu sala place msusu mwana benga bango ezate pona bi basa ba tatindi ka chakal nde kokoye ba fina ondenge ni boku tena mobali lelo sopeli nyoso ya yo. O pesiye makambu. O sopeliye vina yo. Mwasi o sopeliye vina. O tobo ite. Babo me la moutou te. Me yebisa moutou ba makambo yo. O komi na assurance na ye. Kombe de mibali balinga biso na vipe to vivra te. Baba la biso te. Ato komi na predot. Makambo ya kafu kafu ya obima ki na moutou boko o yebise. Ba makambo ya vina yo ya bakati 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 ko yebise na noute. O yebite so aza manipulateur pembe na yo. Kamarade yo yebisa ke makam na yo e ko retourne contre toi. Est-ce que yebian? Est-ce que yebian? Ndeko zala mayele. Yeba territoire na yo yeba ko contrôler ango. O ke place observer nan. Moi si a malam mobala mo malam a observaka. Caractère ya batu place bazali. Il faut yeba bako ezate même Jésus-Christ a botamaki. Pwani ya bote maki mwana muke, ayaki nanu ko observe, ayebi biso. Ma ayaki nanu avanda pena biso, ayitidye biso. Ami salimo bola, mwana charpentier, pwa tala, ba riche mokili, ne ba chola, raba ninga. Ndoka ne yaza riche de riche. Mi bomba nanu, impresa New York. Ami bomba ki, pwa zwa liza, mwasi ya bien, wazo banga ete, mwasi waza digne. Impresa New York. A bomba naki. Ndeko yeba ko sécuriser territoire non okoy ko mibikisa na vie okoy ko bikisa bana yo oy ko ba hey mo balu nengena bala nde yeyo nzambe lokwa ta yebi ebwe yesu soute moi si lokwa ta yebi ebwe o sécuriser camarade ko lingate batuka ba ko yebiso fi wana za rabo vivre ye o mona po vivre fi no bi batuba ko se ki gantuka ndi fi ya malamu yende mutu na ko yuko bala nzuka ndi mo bali ya malamu. Koyo kaka no ba songi songi te vivre non pelikam. Pesa ba tout bénéfice des doutes. O vivre ye. O koseni ki zengi. O koseni neti oza moutou a solote. O koseni neti ye mouta ola ki so vi. Nzo kande yo yebi vi pe dja tam souko le kaye. Oza na sagesse ya, oza na sagesse ya klas pe a bon moto. Ozo tale bozo seka. Alingi mbongo pesa ye. Ozo pesa ye ba sipla fiu ya bukye. Ozo la kise nan otala soga osa, o ba super flou koutou ba ba. Ya mikie, otala neni no okom se nan souka. Apo yoko baki, ah, o yete. O yete. Kosa mo bali nanu, to boite atako kosa te, me baba kosa na ko koufa, pe baba tu balinga ko. Yem sa nan mo bali na asan papye. Otala peda so aza mo bali ya vina o. Yem sa nan mo bali na vana ana poto te, na vana ana goma. Ok, non, kin, obina vana na goma. Ote apena mobali wana sora lingara yo, to azo lukande poto. Sala na usambla, koko seza modur, sala na usamblan.
Ça non sembla que ozara yote yo anoza yote. Ça la sembla tambola na makolo. Mobala lingo na voiture bi voiture na to defa ya camarade na ça la sembla ya koza mobola ota so batu kombe ba lingo na vie. Ça sembla ndeko. Sembla ya mopere kitoko. Ça non sembla ota no batwana na vie so ba lingao. Ya ngonde likam. Ça n'a pas coupé ta bateau balinga comme à l'éla comme au bago regretté au bâtiment à la malheureuse malheureuse nassima et ça la batum sous baïa na vie à batou capo na mbongo et ça la batum sous na vie baïa carapos ali oyoza soko longue oyoza li batum sous basa sans amour sans coeur ndeko quand la prudence fait défaut le peuple tombe bako détruit yo l'icolosa ole ole oza maï maï oye bandoki deni son moni misala na été. Yesu masi abio zani doki toye bandoki deni fomo na misala. Vana na mutoye ba misala na ye. Ozo bango kotoye mobali wana pwani. Kotoye ye kotoye mwasi wana. Mezalande na pridansi zalape na bonzambe kokende bongo te. Oko yeba ye, oko yeba attitude na ye. Oko yeba ke on doki ya vina nga. Oko mwone kama kambuno wali nga koyoka mingi te. Makambabo nero nwa vandini ya zape nwa beti kara. Obe teleke na zui musala. Na zui plesi bwe bonner na wabeti ango kara chanje li solo. Oro yeba deja batiki na bataki. Ndeko yeba komi bomba ma sekirize territoire na yo. Yeba komi ma in otra persona. Kota rana ona ba pomu susu. Potala, eske batu wana ba yebinga. Eske batu wana ba yebinga. Eza la kabongo. Eza na mutu mususu ka mutafinga ka okara mutobo yeba nina ye. Asa la profil mousso azo fingo na YouTube. Po yeba, jalousie. Misala moutou moussousou, oko yeba badnani balingaka yo. Ngana saki na po a une autre personne. Na lata ki po a une Camerounaise, o bango balati saki nga nga mokote. Parce que je parle français. Directement ils ont dit tu es une Camerounaise. Je n'ai pas accepté mais je fais avec. Voilà. Je n'ai pas menti, mais j'ai fait avec. Peut-être c'est Dieu. David, pas à côté qui n'a pas de Philistère. Il y a un Philistère. À côté qui est aveugle. Il y a un aveugle. Nous avons un aveugle. Il y a un aveugle. Tant que David, il y a un David. Il y a une confiance. Il y a un aveugle. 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 La qui sait que yebe makamto tana soka bando china yo. Soka ba diko china mbonga eloko te mizango sangwa nje po yeba mutu nini. Waza pembe nao. Omona ndoko se makambazo aka karti nao yeba deja mobali alinga po na mbongo. Mobali alinga po na mukanda. Obano mona ke o eza avantage nao yeba nolinga ngote. O eza avantage na yenda bando koleba te salabo e poto kende boye. Azo kosa azo bilo bel avantage na ye. Basi ebele pe bazabo. Papa teka ndaku wana ebi kozana bana. Papa teka ka ndaku wana omoni loko soma ki ndaku wana ebo mama kamuna fami. Nzonga ndazo eba ke boboti na ete. Bana noma tika ane loko te teka ndaku wana komisa yo pese parti ya osoma ndaku lepura. Bana na ya bote ambali msusu. Ndeko. Makamwe zebele. Bata tindi kacha kalba zebele. Yangu fosa na sagesse kibo moto. Ato tangate. Zalana kibo moto. E moza mobali na mwasina ndaku kosa na nanumwa kizengi. Mibali siko bazuwa ka jewa de bele yango na ufungu la ba mama. Mibali bakosa rabatu kia zaki zenga zoe ba marambazo salate. Ata langwe na ete nga gaso mwa ebisa inga binga zarata na langwe te kamana swanza anga pamba. Na sona komi na porti na sali fasa ro langwa. Pona ye balokwa ebike na mila masanga na ye ba ye. Na kamo na biye patu poni ko sali kambabu abite. Na sala ke bongo po kamarad no. Omona kosa raba bongo na ba poshi. Na yo kaev na ebi peke na tchaki 30 euros na poche. Ali musingango. Na ebi keza folar. Ya so la bi oo. Oh, Atsanga maboko na poche. Na yo kompane ke amwa sa iba ambongo. Ako sa diko langwa. Talande so para yo. Mi bale bele. Musu sabi na tchambongo na poche na lala mwa sa longo late. Na kompane na tcheke li susu. Mi bale ba tcheka abasi e bele. Me biso basi tu ebi ko tcheke mi bale te. Tuwebi kwa laksaka biso bakolo bolingo to lekina nzambo mtasala bolingo te. Cheke mutu po vana na mutu wa bien. Okuta anabata mabe na teritwar na yo paske o cheka kate.
tangu yoko cheko ozwa mayele oko zwa mayele ko ba na benda na natindi kanga pena chakala oyebi deja muto besoin na zoye pona ngapo na mukanda na yebi ke muto besoin na zoye pona ngapo na mbongo azoya pona bolingote oyebi na yo deja suko zo sele face a kizengi yo pe quelque part zo lukanzela na oyo kobimela oyebi deja muto akolingote ayake pano alie kaka kei poza na mwasti na ndako ako lie pana yo au moins so komi ke bobana bo vane sika motenga na bo madresse na ngate fona tika adresse oyo azaka na tindika chakal muta bonga ta boboti na kulingana yote ato pesiye bata boba za kana ba condition o ye munene konda tango konda o ngalinga base minene te o ne bade ko luka mwana boteli ye mwana ote akomi siko ya mukolo ngalinga base mikolo te kutu nenga za wana to za soka difference ina ne to za mukolo na nga 4 no senga ki mwana senga ki libala mwa singa ye arozwa pe mwana muke kuna ke ko badiko lo ba makambo bele bele o asa tro gamini ngana luka mwasi mo mature ba za ba to position te ba kambara di pe ya bongo bazali ba ne kwa mibali ba kambara di ya bongo pe bazali azo koso na bar mon cher yara to ke ne terre yo banga mwasi mwasi ay logo ninango ye de mta ko za sous ordre na yo ayo mbali di ndoka nde ya sabo mama bala combien papa tangu ya zo kosa yo aboma combien de mabala alingine yo longwa biti na eza yo longwa mabala na boko kana ebo muko boma libala wana yo na sofi ndinga obwa kiso ha oba ndo bengo wano zoe na telefone to muna dinga na ana musala dinga mikolo na oke tela Chantal me yungwa tanza na sofi na ndako yo nga ba noza na yo etali yo après de que tout flatteur vit au dépens de celui qui l'écoute cette leçon vaut bien un fromage bien sûr Fote nan, biyoka yoka na yo. Ah, esopi yo. Bande ko batama yele mabela mokilo baze ebele. Surveye territoire na yo muta kota te. Kare na yo bana na yo, bono beta lisola bana no, loko zo beta lisola nzete oto omona liboso ya mupepe. E nzete wane epe sa mupepe. Boni ko beta masola bana no bo. Boni pe nzoto. Oba kinoaz baloba. Boni ko beta lisolo. Boni ko beta li solo na yo ya vi na yo. Bete la mutu ba fitilite. Bete la mutu ba kamwa makia mikie bike. To komi na monde android obi mutu azo enregistre yote. Tang ba enregistre mane ko bima. Ma rampe ya gravite batupe ba yoki ya eza na rampe ya gravite ya longwe la biso kuna e. Eko mabongo. Ba baluke pe mutu anga longba kuna. Bonso atonga ki mutu dini atika biso ne makelele. Baba nuke lipe muto, kompo YouTube ke na abogo. Eko bete maso ono agravite, kompe sa iba oportite, toko kino defa mbogo na banki to pesa. Doki ndeko na ngai, yeba ko surveye territoire na yo. Yeba ko surveye bana na yo. Konti bankere na yo. Batu mingi na minito to oso la baza ya ko lela. Ba surveye ka territoire na bango te. Ba bete maso ono na bango wenze wenze. Identité na yo bomba. Likambu na identité, kobim sa identité no pamba pamba te. Yesu basi ayana mokilo mi benga ka fils de l'homme. Yon zambo ke benga ka fils de l'homme. Identité cachée. Ayaki na mokilo solo bana parabole. Mais so ka komi na ba o ya ye, alobeli bango. No noir sur blanc. Identité yo chrétien zo tambo lo kwa Yesu masia. Ye bana ko cacher identité na yo. Aigle, ou ba soubenga soba aigle. Aigle a pimbouaka. N'a pas appelé la langage à pumbouete, mais ko pimboué. N'de pita ba ba pasteur ba luba. Aigle a pimbouaka ke moussika. Mais misou nezo perse na se. Azota na se. Ao yo kabino ma ramine sobo luba. Lito ina ye yo kaka moussika. Ma papou na ye azota la. Tango ko yako do da oro ye bate. Aigle a likolo. Manja kaka abo. Manja ka mankoy. Aigle azara bongo, prida pridante. Atambola ka dans les airs. Azo afixe ke longi na se. Aza ke longi likolo likolo te. Azo fixe mokini. Aigle. Nde ko zwa titi da aigle. Olo ba ko za aigle, boza aigle te. Nzamba bomba na msopo a lekiyo na mayele. Muto a bomba nyo a lekiyo na mayele makasi. Identity. Likabuna identité ko sécuriser territoire to ko tia mayele
ndeko ko bimisa identité non amba mote batu nyoso ba yebi ko bimisa identité na yote mutu moka tuna ko makambo vi na yo ndeko pesa yo ya lingi be andenga solote koko sete be pesa ba superflu oyo yo zo calculer lo bike na lo baneka bo mela lo ba tenyo sote abando comprendre yote a reçu formation malonga te na vidao pesa ena mikolo ti okoyeba e ndeko sécuriser territoire mokile komi mabe identité cachère moko edi merci ozana mbongo elisa mtu emo ozana mbongo te mozana mbongo sepeli sa batabite ba mabe ba seka oke ozamo bola nzoka ndeko kutu konti na oso bafungoli aleli sepeli sa batu me yobo ka realito ebike ba oseka ya lokuta oyebi bango e motema mabe kosa nana nubika moko bweto sala sambla kokosa sa embo modur sala sambla ke obela ki ota butu nena okima yo sala sambla olo bake oza mbongo te senga muto ozwa lingala po yeba me yo pesa kae ndeko yeba system yebe la vision ya mokilio po tambola mokilio eza challenge yale bakambo ebele concurrence sécuriser territoire na yo tokufa kana 5 secondes ebele clin d'œil okufi otikipe mokilo Olivier litanda batye mbeli mbala moko atsenso ba audio wati mbeli mbabo bakati e moto akoi ka place akoi bakata abatu moto na 2 secondes kutu 2 secondes ebele un clin d'œil okati moto alors vide osana keba sala na keba oyo ovana na pervers narcissique a bébé c'est le vie oyo ovana na mwasi moko boye atelenga na tellement sala makambo bela ko bébé c'est le vie basi ebele ba bébé sala batu vie mi ba le bele ba bébé sala batu vie ba camarade ebele ba bébé sala ba ndeko pe ebele ozana ndeko moko sentiment me mayote ndeko ndeko asa bongwa ko ata mwana oboti oyo asa ndengwa na ndeko yebela tokomi andeko likambo identité na yo mekano ko sa assemblo za mutu mususu lata do pom Bakenda wapi bakota na bevise ete ya yo ete ya bino o profete profete kingani ete ya yo nzamba sunga yo bo simba bokebi bafo pasteur bazebele